Que dit la loi? Mobeko et Lobinini. Émission Nabino na Manaka Yasika ya Top Congo FM. Awande Bokozwa Biyano na Mitona Nabino Pendimbola. Que dit la loi? Mobeko et Lobinini. Explication. Likolo ya Mibeko Miko Kambaka et Kolo Nabiso. Que dit la loi? Mobeko et Lobinini. Chaque mardi à 14h. Rediffusion 20h. Bande kobalandi yamana kake di la loi to festivino mbote pekime on tema bota mabino bino bay bozwil bako ya kolanda emission na biso mokolo malelo to festivino mbote pona mokolo malelo to zana invité ya sika ezali bongo mokambi ya lisanga ya bakumbi moto ya Congo ani petem sena bokuse mwa mboka ziko mukanga to pesina yo mbote mbote mama Cécile. Mwana mboka ziko mukanga azali ye mokote, azali na monsieur Prosper Madoudi, ye azali expert, atali mambi mabokengi anzela, tu expert en sécurité routière, ye azali pe conseiller, ye alisanga ya bakumbi moto, ani pe TMC, bongo bande ko balandi lelo toyambi mokambi ya bakumbi moto pambate, po ete makambo ebele zolo ba malikolo ya ba motard, lolenge na bango ya kotambola na balabala ezaleli pe ona bazali na yango na banzela na biso, to na kati ya population ya ngopenzezo tungisa mingi na yango na kati ya emission na biso ya kedi la loi tolobera mibeko yango ne tobengi si mokambi na bango elongo na expert wana tali bongo conseiller na bango yango awa tokolobela penza likambo tali bongo ba motard na yango ya mbona nyonso tozo banda na president Ziko Mukanga okoyebisa biso oko se presente na ino opoyebisa o presente association na yo toloba aussi so ani PTMC la xini pe musa na yango ezali nini. Ok, solo, merci maman Cécile, na balandinyonso, na ndengo uti koloba, Ziko Mukanga, na bandeko baebi, Mukanga oyombo Ziko. Ya solo, nazali numéro 1, ya ba motocycliste pe, esengeli koye ba ezali histoire, ezali initiateur. Nazali mutu, oya banda na ba moto na Kinshasa, c'est-à-dire, moto ya liboso ya kubanda transport ya moto na Kinshasa, ezali nga président Ziko de initiateur ya transport ya moto na Kinshasa depuis 2005 parce que ba moto ekoki kozala ezalaki na ba province ezali kosala mena Kinshasa nazali numéro 1 oyo motamema transport ya moto na Kinshasa en même temps de ki ke nazali président national ya association oyo nga nazali na kokamba oto bengi ANIPTMC. ANIPTMC ezali koloba malamu ete Association nationale des initiateurs et propriétaires des taxis moto du Congo. Nous avons dit que nous ezali ANIPTMC, yango ezali awa na Kinshasa, de direction na biso ezali. Tozali na commune ya Kalam, na avenue Victoire numéro 42, na bande kobayebi mimingi na are mabaya wana na kauka, de esika direction oyo. Président Ziko azali kokamba lokola numéro 1 parce que zali structure ezali association ezali reconnu na l'état ce que tozali koloba président national parce que nazali na personnalité juridique ezali ko pesanga makoki ke na loba ke nazali numéro 1 parce que kombo pe ya Ziko ezali publié na journal officiel ya mboka na biso ya Congo. Bande ko balandi bazolanda malamu lobi yo mutali boso obandisa transport ya moto awa ne mam konti Kinshasa toloba ete moto aluka ngambo na Kinshasa awa ezali yo president na kozongela yo papa Ziko Mukanga bato mingi bazali bongo ko se plaindre na comportement ya bawewa est-ce que bino bozwaka tan ya ko moraliser bango kolakisa bango code de la route papa Prosper Madoudi okoyebisa biso est-ce que bawewa babi code de la route okotangira biso na ino code de la route c'est biso nikambo ya respect ya bande tumonaka bawewa so kota bazoko bima est-ce que bozwaka tan ya ko moraliser bango. Merci maman Cécile. Nazali Prosper Mandoudi, papa Prosper Mandoudi, nazali expert en sécurité routière, nabao baebinga pe nazali formateur. Biso nde to formé mingi na bauto école mingi na ville baebi biso oyo to forma ka batu na sécurité routière ti na CONADEP na secrétariat nazali conseiller ya président Ziko na kat na lisanga ya ANIPTMC nazali conseiller ya sécurité routière na bango. Mama na mutuna na yo
na koyebi sawete code de la route elobi na article 8 alinéa 1 elobi l'apprentissage de la conduite et des règles de circulation est obligatoire et cet apprentissage a lieu à l'auto-école omoni donc code de la route et pekisi mutuko yeko la ndenge na ye mais kende ko yeko la yambo ya kubanda kutambusa mutuko na balabala kende na auto-école. Alors, ils allaient passer pour nous, ils allaient nous en charge parce qu'ils allaient mis ça au auto-école à Saint-Lico-Sala. Alors, tu peux ça conseiller dans l'État. Le col à Bandeko, on a bisou, ils allaient nous yékola, les lona boutou, à Bandeko, tamou sa moutou, na boutou, à yékouli, na boutou, l'obinatongo, monier, à côté, na balabal, à comme chauffeur. L'obinatongo, les lots, comme on a bangou, na triomphal, ils allaient nous sala, moi, apprentissage, moko ya première, deuxième vitesse, lobby, à Matinanzela. Alors, que devait faire notre gouvernement? Ils allaient encadrer l'apprentissage de Yamabe, parce que via Batu, ils ont dépendre de l'apprentissage de Yamabe, parce qu'ils ont auto-école. Alors, quand tu as dit que tu as dit que ça ne suffit pas, parce que pour réunir Batu dans la salle, l'État est singulier à s'impliquer. Parce que motoko aux autorisations yo mon côté parce que nous allons association aux yeux bateau 200 personnes au 5 6 bangou na salle au bandico sans que l'État aille bas sans que l'État s'implique yangoana est à la capacité pour nabiso parce que l'État il faut azala gouvernement provincial faut aille bas que vous allez que salam salam boye songolo bateau bas sangani na salle songolo bas allez pour nako yekola mais makambotali code de la route. Toyo kaka pasi mingi na kutango bakonji bazali kubelela. Eske buto sa mipeko ya nzela. Buto sa mipeko. Menane ya lakisaki bango mipeko ya nzela. Mutu wuti na mboka aye kutamu sa mutu. Aye kutamu sa mutu kao. Lelo yukuma mutu soka sombi mutu na tongo. Lelo mwasi nazo yipisa. Hey, papa kupesa mutu te yomo kutamu sango. Akomi shofera. Akomi mutamu si. Mutu wa sombi mutu ka semeki na ye. Akomi tamu sa ye. Ah, paske ba shofer sinoto kubepisa mbongo. Yole kinanga kumbanga. Akomi shofer. Nous sommes les gouvernement provincial ou gouvernement central. Parce que nous sommes les provinces, nous sommes les États ont responsabilité pour nous faire experts, nous sommes les associations, nous sommes les pour nous former les batouans. Et nous sommes les moyens, location des salles, nous sommes les gens qui réunis, nous sommes les gens parce que nous sommes les formation mama. Docteur Koloba en général. Vraiment, na mukuse ke bayebi nanu penza makoki ya nzela te kutambula na nzela bayebi te. Kasi bayebi na ino makoki ya nzela te kutambula na nzela na mboka na biso tomesana nyoso tutu bwa responsabilité nyoso tobwa ke la ka leta. Kasi bino bozali association munene ANIPTMC président Ziko chaque fois tango batu bayaka kuna bayaka ko s'affilier. Est-ce que vous aurez temps de retourner dans Bango? Est-ce que vous avez mis bien copo? Vous êtes un expert à Zawana. Vous aurez temps de vérifier ce qui pensa et mis mon beco et en bonne aïe bima na balabal. Ok, maman Cécile. Tout vous êtes content à Carabo, tout vim bisan nombre comme ça. Moi, ma cotisation, on est salarié bien. Non, moutouna na oeza pensa et lingi makasi parce que tout est bien que ceux qui t'ont salué le balélo qui t'ont en association. Nakati na biso so moni que tozana espère o ya za sur place wana biso ba formation et salemaka ba formation c'est que salema pe nazo pe so pe invitation singelo ye ba déjà que le 24 avril tozali na événement ya remise pe ya ba brevet na formation o ba tozali ko former parce que za association le 24 avril je crois que to ko pe sa yo pe invitation ko za wana ba formation za liko sale manakati na association mais makoki parce que esengelo ye ba deja ka association za limité na mo ba moyen na biso mo ba cotisation na biso na ba espero to za na bango ezali ko salema mais ezali ko kokate parce que so se na makoki gouvernement provincial ou bien gouvernement central akokana ko appuyer association pete toyeba koyeba mibeko oyanzela parce que ce côté li maman Cécile la mikoletika li to leka ki pe pa non a top Congo awa to lelaki ozali ko mona ke baxile ozali ko salema ebele pele pe na Kinshasa parce que mingi bayebi mibeko yanzela te espera uti ko lobanga pe to uti ko kutana evenement moko semaine passée na rompe oya molaro wana accident moko otaki ko salema na ye ko tuna accident e salema ndemba tuti moto ya mota ku fina client sur place ta ngamoko presence ko na komi na tuni
motara oyo akufinde ba yisi president motara wana oncle naye ayaki na masango auti na bandundu asomba ki moto lundi mardi apesi mwana naye akumba mercredi moto akufi c'est dire ozali komona que lelo na secteur ya moto encadrement penza na niveau ya gouvernement na biso ezala gouvernement central ezala gouvernement provincial ezali penza te nozali komona que lelo mwa désordre ezali makasi na secteur wana nozali komona que tozali a tout moment bazali ko condamner biso ke ba moto siki se bazali ko respecter mibeko oya nzela te parce que ebele kati na bango moto asombi moto lelo akoti na nzela bisonga président siko ezali association parce que yeba ki association bato bazali ko kota na volonté na bango tokoki ko kanga bato na makasite na bande ko bayebita on a su déjà ba centre na biso ya formation déjà ezali mais ezali ko kokate parce que makoki ezate tant ozali ko tondi sabato na salle ko former bango soko tati na code de la route wana mais ce qui le route ozali ko lela ete gouvernement akokana ko tala secteur wana ya moto parce que tozali mingi mingi penza gouvernement ozali ko kipe ya moto mais tandis que musala ya moto wana ce qui l'état a tie penza makanisi mingi pona ke tochi ya ordre ko mona déjà que mo ba désordre de belé et ko zala risusute pe ba ko yeba ko tambola parce que lelo penza ba motocycliste ngana ko kiko bot ko lo balukuta penza te na ebi ke ebele kati na bango ba ebi penza ko de la route te mais biso zali ko bunda na ba moyen na biso ya mike mike mais soki na ba konzi ba koyoka e ko sala penza malamu pona miko le zali ko ya ba formation ya minene e sala ma pona ba nyonso bazala kame na mwa ba notion o itali mibeko ya nzela ba nyonso bazala na mwa ba notion yo mo roti ko loba ke mikolele ki accident de salle mebele na secteur a moto mikolele ki salle maki bat bakufa ki bele ba motar e bele bakufa ki na kinkole pe na mokali o denosa ki ango siko yo ezala ki po na mauvais stationnement ba telemaki mabe est-ce que expert okoko yipisa biso na no tangela bango miboko lobi nini po na likambo ya stationnement ba sengeli ko tambola ndenge nini ko telema ndenge nini po mikolo okoko so eza penza makasi na nzela nzela zo koma muke pa ba motar ba bi ko telema te bango nyonso bazo telema ka ba bimisi mitu bazo wela ba client alors que ba zo buka mibeko so ko tangela biso mwa mobeko lobi nini kuna na code de la route par rapport ya bo telemi na bango. Merci maman Cécile. Ba ndeko mingi ba uti kokufa na mpona ba telema ki malamu te toyoki na kinkole toyoki pe na maluku bakufaki me mama na article 16 alinéa 1 elobi tout conducteur de véhicule doit rester en toute circonstance maître de son véhicule de façon à pouvoir se conformer aux exigences de la prudence. Mama exigence ya prudence ezama kasi na nzela même nzela etongami malamu te parce que tomoni na banzela bakotuma ezate bisika bakoki kotelema ezalaka te musu bazali kotelema likolo kaka ya bande de circulation atelemi parce que akotuma batungi yango te parce que esika ya kostationer batungi yango te normalement nzela tango botongi yango botongi nzela esengeli balengela bisika ya korole pe bisika ya kotelema. Nzela eza na bande de circulation ezalaka na accotement pona bato bayeba kotelema mituka pe ezalaka na trottoir pona bato ya makolo mais sika toza komona nini ntango bisika wana nyonso eza te mituka baza kotelema kaka na bande de circulation eza kogene bandeko batelemaki mingi na bande sans que ba répondre na exigence ya prudence c'est-à-dire batalité esika ototelemi nini kokobimela biso likama nini kokoya nsima na biso batalaki te mais yo pe mutuku za kotambola mama Cécile tango za kotambola toza kobenga loko moko na code de la route tobengaka le temps de réaction temps de réaction ezali tango yo mutambusi omuni likama na liboso na yo changer attitude mais mutuku so toza komona na kisasa ba mingi batambolaka amoni likama na nzela mais a changer na attitude aza kotambola ko amoni ne bato baso katsa te lokola amoni ne bato baso tambola te lokola amoni pe bato mutuka moko telemete aza ka na vitesse wana voilà eloko yango esalami chauffeur amoni mutambusi amoni bato moto ba telemi bien te ya kanisi bakolonga bango moko a garder vitesse ya zanango mabe akeko tuta bango
Voilà un peu ma responsabilité de les partager. Mais chaque fois na senga kana ba mituka nde konyo soza ko yokangai bino boza ko landa bino ba tambusa mutuka bozali ko landa biso conducteur nyon se sengeli au tambola au telemisa mutuka nayo pe ko se conformer au respecter ba exigence au état et senga kanzela exigence de prudence et sengeli nayo et sikanyo sozali tala na ba rétroviseur mama bandeko mingi naza ko mona peut-être bandeko na biso ya gouvernement provincial ya ba commune ba sako yoka biso ba recruter batu ba kena nzela batu wana baza na formation te même batu ba bingi bango ba intervenant ya nzela les intervenants de la route sengeli baza na ba notion sécurité routière à partir ya ba gens ya transport soki bango ba yeba ki code de la route ba koki ko sunga gouvernement provincial pour na ko véhiculer pour na ko même pour na ko vulgariser code de la route na nzela batu wana baza ebele ba telemi na ba carrefour spécialement ko kanga moto spécialement ko kanga mutuka ba yebi notion moko ya code de la route na senga ya ngomba na mbala na ba konzi ya province tango bo recruter batu pou botia bango na nzela la ki sa bango li boso notion ya code de la route batu ba ke na nzela bango ba ke o yebi ke tango ba komi na nzela ba constituer ya rappel sous insécurité pou na ba kumbi ya mituka mususu alingaki ko telema mususu alingaki ko tosa esika moko boye azuka nsa suki na ke ko telema wana ba ko kanga ngai tika kana telemela awa mbangu pou na kende omuni mama biloko mususu ezo salema alors soki ba jan ya l'état oyo ba jan transport ba tindi bango na mibeko na nzela pou ba kende ko tala ba taxe ba kende ko kontrole mikanda e ke ba yebi bango pe baza na ba notion ya compte de la route ba ko yeba ke mutuko ndenge telemi wana toko ko sala ngo boye te parce que code de la route est le biboy. Voilà un peu maman difficulté à mon aile et à l'anzela yango wana mais code de la route est singi stationnement et à nabisika nango côté le mana bande de circulation te sinon ko gêné baninga baza ko yana sima il faut tellement à côté mais ce que à côté mais zate à côté mais zate nzela ba tie kaka ya moke ba tongi juste bande de circulation et c'est à côté mais zate donc et singeli tango bazu sala nzela et singeli ba prévoir babisika oyo batu ba ko stationner ba yebi esika oyo mituka stationa kawana esika oyo ba moto ba ko telema ba telemeli wana ba kenyo so ba bengi ango refuge ba ke ba bomba mi wana mais sika ba refuge ezate ba bomba mi te baza kaka exposé na balabala voilà ke baza pe exposé na makama. Donc maman Cécile vraiment ils allaient occasion ya micro pesibiso pour nous senga li subango toyoka mawana ba passager ba ebele milimo eso ko kende milimo na sepela ka mingi ndenge bozala stop kongwaza kana souci ya milimo ya bato c'est pourquoi pour ça ko organiser émission à boy milimo ya bato baza ko kufa la fois passé na mona ki moi c'est azemi akufi na zemi libumu e pasuki mwana libanda ye libanda mitchopo libanda na mwana bakufi likolo ya moto pona nini moto aza exposé esika ba musu alingi ko telema esika ko telema ezate ba mususu bazali traqué place ya ko telema bazoyi bate to ko telema la wapi parce que bazo landa biso ce n'est pas bien et sengeli c'est pourquoi avant Jean nous ya transport a kota na nzela et sengeli na ye ko yekula ko soit formation ya code de la route po ye ba nzela terrain ya kei ba sala ka nini nous sommes dans la rétroviseur mais bazaka et sengoka ya kokanga ye ce n'est pas bon et puis mingi likambo eux la rapenda koko so peso bota bambouteillage n'a peso bozo reconnaître ngo ezali kambo pe ya bande mingi ba motard bango ba yaka na bando yo batu azo matela nde bango ba yaka kotonda tango ba tondi wana e komisiko koko so po mitukeleka na ebite soki bino moko bomona ka yango réaction na bino ezali ndenge nini président ziko na papa bo pesenga bien ok merci place wana oyebi ke probe tuzana nge ezali ke lelo président ziko azali président national ya ba motocycliste na kozala wana te ke ezala soki mabe ezali tako kokana kobetela ba motocycliste maboko oui code ya nzela ezali mibeko ndenge tozali koloba yango ya nzela ezali me kibomoto mutu yomoko nanu mutu yomoko tolobaka yango parce que soko telemi penza pembeni ya nzela ata osali formation ya code de la route te yomoko zomona deja ke sika yo telemi anaza na ba risque ebele ou bien baba basala ka lokola ba sens unique parce que lokola sens unique wana ezali biloko nga nazali ko telemela yango chaque fois que ezali ya solo
embouteillage mususu ezali créé par ba motosiste na kokina koboya te ndo moni ke na niveau ya association na biso sala ka ba séminaire tozali ko bunda pona ke na mikole ezali ko ya ce qui tozui déjà que majorité ya ba motosiste bazali ko leka na kati na ba formation na okomona déjà que na ba sens unique wana e ko diminuer na lolenge ba kota ka penza air mokonga mokona sala ko zoma déjà que non ba motosiste air moko bazali ko kumba mabe ya solo nde ezali parmi biloko o ezali ko senga ke tozwa makoki lokola na kati na structure na biso tozali poser ce que tozwi makoki ya ba formation parce que ce qui ba formation ko zala je crois que moi makambo ebelwa na ekosila ba embouteillage toyebi que oui ba moto si se bazali ko créer ba embouteillage bisika mususu mais mingi mingi ba ndekope ya mituka bazali pe na lolenge ba bazali ko kumba mabe mais biso tak tozali ko kamba ba motocycliste mingi tozali ko telemela makasi makambo oyo ezali mabe na ngambo ya ba motocycliste ezali to sala moins fort pona ke to former bango pona ke na mikole ezali ko ya bazala deja na ba notion ya makambo ya nzela e ko kena ko permettre mutu ye moko tanga ko la mukaye bi je que sans unique ezali mabe parce que sans unique ezaka ba kanga yote mais er moko ko kende bo ba tutani na mutu kam su pour perdre pe fina yo ezaka sans unique te mokonzi ya ba motard ezali pe na ba chobo chobo ba oui. Chauffeur ebele le bazo se plaindre mituka nyoso e komika na ba pota pota parce que ba motard baza patiente mkenke tup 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 nyoso tuana za ba koko so tozo kutana na ngona nzela oui wana mama ozana on a raison c'est pourquoi na ebisho que ce qui nzambe ndenga za na biso le 24 avril ya sanza oyo tokozana remise penza ya ba brevet na ba espero bazali ko former ba tuna biso toyebi que ezali muke muke ba comprendre parce que ezala ba dépassement na ndengo lobby ya solo toyebi que ba dépassement mususu ezali ko sale mapenza mabe yango pe ezali la base ya ba accident o ezali ko sale parce que ce qui déjà na émission mususu na ko peso penza ba statistique ya ba accident depuis le 1er décembre ya année oyo to monique année oyo penza ba accident et mati makasi côté ya ba motocycliste mingi mingi ezali lolenge pe bazali ko tambola wana tozali ko telemela yango soko yoka ki espera lobi pe makambe tali ba parking ya solo oui soko ozali ko mona mikoletika la ki tozali ki na mwa bitumba makambo ya ba parking parce que soko tali lelo na Kinshasa ba parking nanu ya bato ya moto ezali te c'est pourquoi mona ki mwa bitumba ezali ki ba futa taxe ya stationnement nyo surtout tozali ki ko telemela yango te mais tozali ki ko loba ya solo ke oui soki motocycliste a futi mbongo ya taxe de stationnement oyo bazali ko place bazali ko stationner sengeli ba parking yango pe emonana soko tali Kinshasa ba parking ya ba moto ezalite ezali ko sala pe passe c'est pourquoi bazali ko telema pe na banzela bi telema telema parce que l'état oyo sengeli atia ordre na secteur wana mingi mingi biso tozali population mais moi passe ezali ko buta penza kuna na organisation sengeli na ministère ya transport ezala na niveau national ezala na niveau professeur semeze sengeli ba revoir moi ba makambo moko côté na biso ya secteur ya moto penza tozali penza na tana soutien ta mon côté Bande ko balandi manaka kedi la loi tozoko bana émission na biso mokolo malelo lelo nazo rappeler bino to yambi mukambi ya lisanga ani PTMC mona mboka ziko mukanga oyombo ya sali bongo mukambi ya lisanga ya bakumbi moto tozali pe na monsieur Prosper Mandoudi, yazali expert en sécurité routière, yende azali conseiller, yali sanga ani PTMC, président ziko mukanga nazali nanuna yo, likambo ya justice populaire, otomona kalanzela, yemo kwa ye komi tout na mutu ka mutu, mais azui batumba, baninga na ye ba soutenir ye, ba bandi, mbulu nanzela kotumba ba mitu ka batu, yo za mokambi na bango, association na yo, yazali association ya munene, oza na ba membre ebele, ba motar ebele, na kati ya lisanga na yo na likambo wana okoyi koloba nini po te toza na kati emission kedi la loi mobeko molobi nini yo osengeli koyebisa na bango par rapport ya comportement na bango ete mibeko ezali ok ya solo mama Cécile merci parce que oyo lobi biso nazali mokambi na bango à tout moment nakoki na kolemba te parce que soko tali mikole uti koleka na otaki koloba na événement moko eselemaki na plaza na changu juste mimi na commune ya Nsele oyo ba motosiste batumbaki mituka eloko wana mama Cécile nazali kotelemela yango makasi parce que mutu azali koloya mibeko azate
tokoki kotika lelo te ke un we wa motocycliste akomi likolo ya limibeko wana mpenza nazali d'accord te mpe ezali eloko nazali kotelemela yango parce que systeme wana ngai moko namonaka yango soki motu ya moto soki bakretien ye pa moto ya motuka obien akwei bato ya moto bazalaka mpenza lombangu mpona kotumba kobebisa mituka balukaka meme mpa koyeba ebandaki ndenge nini nayebi nani aza na fote basalaka yango me tozotia mpe mwa sete mama Cécile bato ya moto bazali wana basalaka mais mimi yebake population pe tak talaka bakuluna bashomere bazebele bato ya moto er moko basalaka mais mususu pe bapakola bango mafuta parce que omona ga evenement salemi bato ya moto tak bato bayebike baza brutal er moko bakotisi bango mais toyebike bashomere bazebele na mboko soko tali ba evenement bele mama c'est soko talaka kotia parler du peuple wana soko ta moi accident moko ya muke salemi na ponga bo omona population bako bimana bashege banini bako kupie babiloko wana mais tant que bato bayebike bato ya moto bazalaka brutal yango nde balataka mpenza kashu wana me basalaka na bwangani yango te me population mpe akotaka mpe kopakola bato ya moto mwa biloko wana ke bango nde basali na bao basalaka nga président ziko nazali contre na ko se rendre justice oyo namonaka ke bato ya moto soki likambo esalemi bakotumba bakopanza me ere moko mama Cécile mpe basungaka ndenge balandaka motuka soki esala accident bolandi mpe motuka wana mpe atelema azwa moto ya tatuti na a charge parce que kote kuna longonya ndenge balandaka wana er moko bolandi mais ko beta ko bebisa te parce que tomona ba chauffeur moko atuti mutu mama moko azole ka boy atuti ya bando kima bande kunanga ba motora ba facilita ka pe ko kendo kozwa mutu na ya ko mema mutu oyo atuti kote kuna tokopekisa te mais soki bokangi mutu ndenge botiaka mwa ba barriere wana azonga azwa moto ya azwi me kobebisa mpe kotumba motuka ya bato wana mama Cécile nazali mpenza contre na yango ya solo 085 00 89 213 yango nde nimero ya emission na biso bandeko balandi bokoki kotuna mituna na bino bokoki kotinda président ziko ayembala suka te soki mituna ezali ebele tokoki kozongisa ye mpo ete aya koyanola na yango papa Prosper Madudi nazongi na yo estce okoki korappele mpe na bamotard mwa mibeko ya nzela ozwi mwa baarticle oyo ya motuya mpenza bango bakoki kosimba na etamboli na bango ya nzela soko okoki korappele na bango merci mama Cécile na bamotard ta totangi bango botala article boy baza na mpe na code de la route na nzela te baza na maboko na bango eza te kasi eloko na koyebisa biloko mike mike basengeli kotosa eloko nasengeli koyebisa motard un ya liboso ke bana bande ya troisième pe quatrième bande bato bazali komata mpona nini bapekisaki bango bamata na bacouloir de vitesse ou bien saut de mouton parce que yango nde ezali troisième et quatrième bande tambola na deuxième mpe na première bande yo motard ke bana kotambola likolo ya batrottoir donc sika bato ya makolo bazotambola yo motard kotambola wana te lisusu yo motard na nzela ya double sens de circulation zala na katikati c'est-à-dire motard esika na ye atambola eza nde na katikati na nzela ya double sens de circulation c'est-à-dire ezaka na deux bandes eza na deux voies moko sens aller sens retour yo motard zala na katikati kozala na droite kuna te parce que adhérence ya moto eza ndenge moko na motuka te moto na yo soki etambole likolo ya mabanga ya mike mike ezalaka na bapembeni ya nzela ekoki koglisse moto na yo mpe okwei yango wana esika ezali réservé ezali nde na katikati ntango babande ezaka na mibale mais na nzela ya bachausse ya minene ya sens unique motard zala patient tambola na pembeni na yo tambola na première pe deuxième bande botika batika ba circulation ya double front c'est-à-dire tobenga yango circulation à deux de front parallèle bino nyonso botandami bokangi nzela nyonso non faut ko tambola na fil neti bato bamata te baki non il faut bozala fil boza kotambola na molongo wala motard atambolaka bongo mais soki botambuli bino nyonso bokangi nzela nyonso c'est-à-dire bozotambola à deux de front circulation parallèle circulation wana ezotia embouteillage makasi mpe kozala bino mabe bato mingi bazwaka moto mpona ba
express aza pressé yango na zu moto yo kolanda exigence ya client na yote passager te passager azo biso na zali pressé fona koma noki noki ndezo kote sa yo na ba sens unique motard tika kolanda exigence ya passager na yo yo landa exigence ya nzela tambola na nzela ke bana ba de, na moto nyonso ezangi rétroviseur ezali moto moko dangereux parce que ozoye baté ni nezo lando na sima olingi ko tambola na gauche olingo changer bande li bosso première manœuvre yo ko sala yo nde ko motard tala na rétroviseur soki bande yo zo kota ezana moto te occupé déjà bande wana mais soko za na rétroviseur te oko tala yo nde nini ozo kota ka ko kota mama ceci na ko bakisa parce que ba konzi bazo landa biso moto ya trois pneus avec carrosserie bazali ko tambula bazalaka na rétroviseur te bazalaka na le côté bango pe kutu rétroviseur soka zana ngo atombuli ngo likolo c'est-à-dire pona bango ako yonde landa ye yonde banga ye ya banga mutu te circulation aneza malamu te ndenge président lobi tout so sala ba formation to kenda kana ba tronçon ko meka ko moraliser bato me ba leki mingi esengeli ba moyen pote to sangi sabango na bao ya association na bao nyuso baza ko tambola ntela lelo baza combien na balabala lelo ba mususu ndeke to sala kawana mama ba filiation ou bien ba adhesion et ça le maka mikolonesu même tango to sala kata na studio mena ba mususu baza ko sadere alors bozwi tanini ya ko bongisa ya ko sala e mais soki l'état pesi ma moyen ke to zo loue ba sala ya minene to apesi biso moyen to zo le kananzela pona ko vulgariser mituka mususu ile kakaba evangeliste bazole kana mituka bazoko evangeliser na nzela l'état zangi mbongo pona kopesa mituka ekoko vulgariser code de la route na nzela avec ba mégaphone avec ba parlophone ezolo ba pe patu nyoso bazolanda mutu na nzela zolanda moyen wana bazali organiser te voilà un peu donc kozanga organisation mama ezobo mamili mwa bat donc pona moto ozali usage faible parce que ozanga na protection te ke bana ko tutana ke bana ko tala distance ya moninga nayo keba ko ser exhibitionnisme auto benga batu bazo exhiber au côté gauche au côté droite zo sala ba zigzag zigzag ezali interdit na code de la route circulation zigzag interdit au côté na mingi bilenge babandi ko kumba moto sika lati li papa na coin ale azo ko bina likola moto mususu ko mona ya lali na ebite soki balinga rola ki sabatu ni spectacle nini wana ba voilà exhibitionnisme donc bazo ko exhiber biloko moko songolo ke bana vina yo motar ke bana vina yo moto wana ezali utina yo ya mosala biro no yangwana vina yo zo mema na via passager soko sakane na yango nzela eboma bato ebele maman to conduire bambule bele biso to sakana nzela no conduisons mais to to saka yango na to koli na mituka na nzela to koti to koli na balabala nzela ekoli saka mutu te ke bande ko motar mingi bo utina ba mususu ko kumba kina nzela balabala ya mabele mena ko komi na chaussée chaussée za na mibeko Eza na mibeko na yango. Keba ba markaj yo za komona. So komoni ba markaj wana ya osol. E komi lune blanche continue. E komi nzela ya moulayi. E la kesi keba o komi pene ya danje. Ko franchir le soute. Ko leka mouninga te. Zala na sima. Zlanda ye pembeni. Ko zala presete. E loko zali ko sala pasi na bande kona biso ba moto. Ba zali ko landa exigence ya bak. Passager na bango na zali pressé na lingina koma noki na victoire na lingina koma noki na bandal na lingina koma noki na kolanda exigence wana te yo landa exigence ya nzela nzela et tout si boy sengi boy yo landa exigence ya nzela bako tosa l'état est de biso à soutenir biso to ko sala formation un civisme routier ko sila un civisme et routier ko sila basa la pe ba modèle mingi moto azela ka mutuka moko ya général ya ba soda ya bandi ya mutu songo et continue sans cynique bango nyonso ba profiter pour na kolanda na sima donc soki ndenge mokonzi ya mboka asengaka toujours boto sa code de la route exemple modèle outra likolo bango pe balakisa modèle bango nyonso bakoza na exigence pe bakolanda mibe kwa nzela ndenge esengeli mama Cécile kasi tolandi malamu ndenge rappeler moi code de la route kasi soko koki kotanga moi quelques infractions ya nzela pour n'avoir motard baie banda qui sa mauvais stationnement et en gros allez déjà au bout qui déjà mauvais quoi Angela faut que quoi que ça moi misus oui excès de vitesse et allez pe malamoté
excès de vitesse, tokoki kotanga pe lisusu chevauchement, c'est-à-dire moto a commis devant une ligne interdite ya ko dépasser bango ba sali dépassement. Babiloko wana ba zigzag zone, ezali infraction. Soki moto ya nzelato agent qualifié azamona ozo tambula ndengo wana akoko apprendre akoko kanga yo parce que ezali ozali kotia via baninga nayo en danger ko tambula likolo ya trottoir esika bato ya makolo baza ko kende baza ko tambula ezali infraction ko sengeli ko tambula na place ya bato batie bato ya makolo bazo tambula yo kuno komi pepe ozo non ezali infraction esika batie panneau stationnement interdit. Maman nazali koyoka mawa mingi kende na 7e rue. Batie zone mobimba wana stationnement interdit. Mais kaka na kati ya zone wana bato batelemi na mituka na ba moto ba bonyo soyoka. Baye batie na na terrain oke na pe ko tala bango nde batelemi rato vanda kana bi. Baye ko telema na bango na isika wana isika panneau et lobby stationnement interdit au vie et aussi de tout le monde. Nde eloko zo sala biso passe yango wana. C'est pourquoi vulgarisation et zana tozana makoki ya ko vulgariser tozana volonté même makoki et koki penate président chaka ba moyen ya yemoko bulandana no ba moto bulandana no bukindu ko loba boy mais toke ko sala mais aza limité voilà. Président aza limité yemoko lobi yango ka eska ba peki si wande eska ba kina ko telema président si ko vanda kana bureau to ki takape na terrain pona ko kina ko tala esika bazo buka ka mibe ko ndaki sana gombe ba peki sa me bazo kota quand même tant ba kanga moto o mabe siko président siko ko réagir ndenge. OK, merci maman. Nazali président ya bureau te na bande ko ba ebi à tout moment ce qui bolandi ba image e belé na kitaka na terrain mi kolonyoso na oyezali mibeko muta koko za likolo ya mibeko azalité parce que mudno singa za na se ya mibeko lelo oyo ezale loko to lo ba ya gombe mama Cécile ezali ko sala passe tozali contre na mibeko te ce qui balobi lelo moto ekota na gombe te nga président ziko na boyi décision wana te mais lo lenge bazali ko salela yango mama Cécile et komi moto ekoti na gombe kobeta kobotola et komi chaque policier oyo ba affecté na gombe komi na moto soko tali mikolo mibalo ba policier bele ba komi na ba moto ba komi peza ba patron ba komi na ba moto tokoki na koboya te mibeko soki balobi moto atosa nga na koki kozala contre mibeko te soko tali bato ya moto er moko ba mona akola makambo nyonso ya mabe efandi kote ya bato ya moto pona nini moto ya ko soutenir bango azalité ezala ministre professeur ezala niveau national parce que ezali passe ba tracasserie soko tali lelo na kichase ezali généralisé ata ba ambute wa jana soko tali malamu ba moto zise bazali ko respecter ba code de la route te ezali à travers pe ba tracasserie er moko okomona moto ya moto azo luka akima a devier azo attendre zela ya akima parce que ce que vous avez na ba Pascal, na ba popage, ba nini toke na ba souci à la police, vous avez déjà que non, ba police va se mobiliser ma kasi pour na kokanga moto que pour na kokanga ba mususu za na ba kuluna. Ce qui n'est pas salimi na gombe wana, lelo ce qui n'est la police azali mobiliser na gombe pour na kokanga ba moto. Ce qui la police azala ki mobiliser et pas ba kuluna mais ba kuluna esili. Yo lelo toza déjà na plus de 417 moto e bungi mama Cécile. 417 moto e bungi. Oyo we wa ko kende na kalu fungula ke otala akuti ya moto. Akemi sikana na so pezate. Obani ki syndica donc mama nazo défendre kaka bato ya moto te mezo sala pe passe parce que kokumba moto za musala. Soko ki ne bande na lobby ke nazali initiateur ya transport moto na kichasa lelo. Moto ya liboso ya kobanda transport na bekatefu na masina. Lelo na sima ya ide na nga paske na kichasa nga na na ide ya moto. Lelo tozana plus de 400 000 personnes. Baso kumba moto. Mena koki na koko makoki ya kodirije batu wana ezo senga ke apui ezala. Mibeko soke zwami, kode la route soke zali, esengeli motosikisi atosa yango. Me la police na ba peser. Bazali kosala pe musala ya kosunga pe mokonzi ya mboka te paske soko otali mwa desordre penze zali makasi kote wana. Bande ko balandi ya manaka ke di la loi, to komi ko ke na suka ya emission na biso, to landi expert a ekoli makambo ya nzela a lobby, to landi pe president ziko nenga zali koloba ba kumbi moto na sina kenda na reunion na bango na okindenge bazoloba babi motard azali patron.
Ozali patron ya solo patron sengeli ko tosa mibeko po ete ba respecté yo to landi expert papa ma madoudi alobi soko zo tambola sans rétroviseur ezali infraction po mingi mingi ba moto ebele ezala ka na rétroviseur te ba tambola rande ngwana ngazo tala ka sima na ye moko atali sima atali atali mupanzi atali sima nyoso wana zo sala ngukaka na na esprit ba kumba na esprit to komo ke na suka président Ziko Liloba Souka la bamota. Ok, maman, merci. Liloba Souka, on a aussi Kolobana bamoto cycliste. Kokumba moto, Ezali Moussala. Ezali Lokola Moussala, Nyonso, Ezali na République démocratique du Congo. Tope sa Moussala na biso valeur. Na koki na kosenga na bamoto cycliste. Moto, Ezali Komatan, Ezali Lokola Biro na yo. Na tongo soko la mouki, soko la maï. Zoata moi parfait moko. Tiape na se ya mapeka. Parce que, ere moko, kozala salite likolo ya moto. Kosoko la maïte. Basuki ya mabe, ba kilote. Lokola ba singlet. Bao ba kumba ka moto sans que baza la propre ngana za diko senga bango ke non to pesa musala na biso valeur parce que na kati ya moto za diko vivre ba mabota na biso esengeli moto nyonso o ya moto aye ba ke mibeko ezali esika ba pekisi ba sans ni ke kote le mapembe ni anzela ko banda ko finga na pamba pamba likolo ya moto ko chrétien mituka ya batu ezali mo makambe belonga president siko na ko kina ko appuyer te ke non soki na zali president ya batu ya moto soki bazali ko kumba mabe bazali ko tambola mabe na ko kikondima yango te batika yango mena batu oyo mimi bazali ko lela kote ya commune ya Gombe bazala na kimia ba ba moto ibungi na yebisa ki bango bo sala trouble mon kote ba procédure ezali po na to landela parce que ko kumba moto ezali te ke moto soka sala infraction baboto la moto wana ezali penza malamu te tozali ko landela na ba konzi d'ici mikolezali ko ya to ko yebisa bino eloko ni to ko kina ko sala bozala na kimia tozala kasi na mboka na mibeko ezali etant de droit esengeli pe mibeko esale mame baye ba pelo lenge pe ya ko sala la yango tozali na etat de droit président si kwa lobi yango papa maduda yo ko rappeler bango papa madudi papa madudi okosu ki s'appelle lobaya suka président to simbe sika moko eloko moko très important e kambo ya bosoto likolo ya moto la muki ka ndenge wana salite obimi na babando kumba batu okoko su ki sa opesa bango conseil puis epengle pe parti wana boye na etike ya yo chauffeur ya moto o conducteur ya moto ndenge président alobi eza bongo il faut que ça la propre na moto na yo mais aussi casque ezali obligatoire casque ko latango parce que ba roulage bazo kanga yo non casque ezali pour na ko protéger en cas d'accident pour na traumatisme crânien ozo angote parce que ko zo traumatisme crânien c'est-à-dire na mutu na yo ko beba soki osaleli kama c'est pourquoi casque alors bande ko mingi bozali ko lata mosusu casque moko sani casque moko ya ba maçon casque moko ya uti ya banani te casque wana ko protéger yo te na tango ya likama voilà un peu alors wana nde na kiko lo ban résumé que casque botika ko lata ba mapapa botika ko lata ba kilote botika ko lata kumba moto zala propre zala moto et puis na ba passager pe moto yo ko mata ko potala yango tala pe conducteur tala pe surtout moto na ko déconseiller bino ko mata ba moto nyonso ezangi ba rétroviseur ko kota yango te c'est kaza chauffeur te un chauffeur un bon chauffeur a ebiti la rétroviseur a ko zanga sa rétroviseur na moto kana ete voilà un peu on a koki ko loba na bino ba passager botika pe ko influencer vitesse ko tiko tinda chauffeur na yo a memiyo ko bandiko memaye na nzela ko bandiko yebisa ye uzana mbangu wakende mbangu pona yo ko za presser mama papa ko sala yango te tika chauffeur atambusa na motema kimia na no kimia nyoso a komisa yo sika uzako kende parce que bozali ba responsable voilà toli ya suka na pesa ki bino yango na eza ba passager eza la côté ya bino ba conducteur merci beaucoup Maton Domingue, papa Prosper Madoudi, Nandeko, Ziko Mukanga, Topese Bino, merci Mingi. Nenge bondima ikoya koyano la n'émission d'émission ya lelo, na Nzana Masini, tozalaki na Jacques Nzinga, bongo na Bilili, tozalaki na Patrick Mungongo, okombo ya bango, totonde bino botondi, bozali bongo la n'émission d'émission ya mokolo ma lelo, président Ziko, asuki lelo te, soki bozali na posa ya ete azonga, mituna na bino ndeko zongi sae, pour la mokolo ma lelo, tosuki awa. Que dit la loi? Mobeko et Lobinini. Émission na bino na manaka ya sika ya Top Congo FM. Awande bokozwa biyano na mitona na bino pendimbola. Que dit la loi? Mobeko et Lobinini.
Explication. L'ikolo ya mibeko miko kambaka et kolo na biso. Que dit la loi? Mobeko et Lobini. Chaque mardi à 14h. Rediffusion 20h.